ya solo balingami kati na nkolo kimia ya mokonzi na biso Yesu Kristo ezala na mabota na bino bisika bozali kolanda biso lelo tozali mokolo na yenga ya le 21 juin 2020 bisika kani tozali kosolola na bino chaque yenga na liloba na Nzambe kimia ya mokonzi na biso Yesu Kristo eumela kati na mabota na bino na boye tokende kobondela po ete toyeba kobanda liloba na biso ya ntongo na lelo tobondeli banso kolo na bilaka tata na Yesu Kristo Nzambe na Israele tokumisi yo mokonzi na bilaka pona ngonga ye opesi biso pona kosula liloba na yo bai nyonso bazali kolanda biso bisika na bisika nkolo na ngai weba na kopesa bango kimia mpe kososolisa bango liloba na yo na ntongo na lelo elonga ezonga epai na yo pe molimo no mosantu koyeba kokamba biso makila na yo kofinika bana na yo bisika nyonso bazali kotala biso nyonso ezali bokeseni totelemeli yango na kombo na Yesu Kristo tobaki bisika bikauki tikete oregne a majesté na kati na liloba na yo ngai nakita yo mata parce que yo ndozali na posa na nzela na ngai kosola na libota na yo merci mokonzi na kokamwa na kombo na Yesu Kristo amen. Na boyebe molingami a liboso na biso kobanda prédication na biso tosengi na frère André kotindela biso mwa loyembo ete toyeba kokumisa elongo na bino Nzambe na biso. Frère André atindeli biso loyembo.
Oui, bien-aimé, kolembate, parce que Yesu apona yo, Yesu ayeba yo, même tant ozalaki kosala masumu, même tant ozalaki moyibi, même tant obandaki komela bangi, Yesu ayeba yo, ayebi ke azali mwana nanga. Même tant ozalaki na mbeto ya l'hôpital, bazali kosala yo critage, ozali kosala ba avortement, Yesu ayeba yo ke oza mwana na ye. Tant mosusu ozala na mwana na ye te, mais na kolanda nga ndenge ozolanda nga, azali na posa na yo okoma ya ye, asakapare na yo. Peut-être vous allez commis poser une question que oyo nyonso nga nasili kosala Yesu akoki kolimbisa ngai te. Oyo nyonso nga nasili koboma Yesu akoki kolimbisa ngai te. Non, bien-aimé, Yesu ayaki pona yo na ngai bato na masumu, ayaki pona bato na sembo te. Yesu ayaki parce que azalaki na posa et que yo na ngai to se réconcilier na papa na ye. Yo comme héritier ya Nzambe et co-héritier ya lola na Yesu. O comme héritier ndenge ye aza héritier, azali unique. Yo be o comme unique, o comme héritier ya royaume, co-héritier du Christ. Co-héritier, ndenge tolobaka cohabitant. Ça veut dire que yo na ye liboso na Nzambe azali ndeko na yo. Yesu Christ andimaki komona passe. Peut-être lelo makambo nyonso ozosala
pour la libota na yo. Kindu bozo sala pour la libota na yo. Koyiba ozali koyiba pour la libota na yo. Mais laisse-moi te dire, bien-aimé dans le Seigneur, mokolo yo kobela libota na yo bakobwaka yo. Likolo yo kokende na cimetière, mutu moko te akondima kokufa na yo elongo ke voilà nga nazalaki kopesa bango mbongo batia cercueil bakundanga na ye elongo mutu moko akondima te. Bien-aimé, ozali na moto yo akondima yo, même soki bake kokunda yo bato nyonso bazongi ya kotikala akotia arme na ye pona kokengela lilita na yo, pona kokengela yo pe akotenda basali na yo oyo yatiaki en disposition na yo bazwa yo bakende kotika yo na esika ya kimia molimo na yo ekota esika oyo Abraham azali, esika Isaac azali, esika Jacob azali, okende kovanda wana en attendant ozwa lifuti na yo oyo osalelaka ye na se na moi. Mais ba oyo ozali kosalela lelo bakobosalaki osalela bango bien-aimé. Mais nalobi te ke kosalela te bandeko na yo, parce que Bible elobi te ou azali kosalela ndeko na ye te azali plus qu'un païen. Mais okosalela ndeko na yo na motema malamu soki oyambi Yesu Kristo. C'est-à-dire quoi? Yo moko kozinda na péché te ndenge ozali lelo moyibi, ndenge ozali lelo ndumba, po ete ozali lelo assassin, po ete olesa libota na yo te. Yesu akolinga d'abord yo moko olongwa na pasi wana ya liwo ozali nango, okota na kati na boyebi solo. Etango boyeba solo okozwa na kimia balobete bozwi na nkolo nde landisamaka na na tristesse te, na chagrin te. Parce que bato nyonso bazoyeba yo ki ozali otongi bandako osali boye na boye, nzoka te ozalaka nango na kati ya vitrine, ozalaka nango moyibi otekaka soki nini. Mais bato bazomona yo bazolanda yo nsima oza mopao oza boye na boye. Mais bien aimé, tu es seul devant conscience na yo. Bato nyonso tango yo ozoyoka pasi na motema oto oboma mutu ozwi mbongo na ye oto oboma mutu osali boye, conscience na yo tala ezali koreproche yo, tala na conscience na yo tondi na pasi parce que ozali na maboko ya diable. Pona kosalisa famille, pona bato bamona yo po paraître liboso ya bato ke non ozali mama songolo papa songolo, mais conscience na yo ya tranquillité. Parce que oyebi ke obomi songolo, oyebi ke oyibi songolo, oyebi ke oyo ozozwa wana osali kindumba po ete ozwa yango eza ko traumatize yo na kati na motema na yo, ozali koyoka pasi me moya kotika ezali te. Mais Yesu apesi occasion na mokolo na lelo, le Yesu alingi kosalela yo ndenge asalelaka bamosusu utakala po ete ayaki mpo na yo na nga, ayaki mpo alingi akota na bomoi na yo. Parce que ndenge alobi na mokanda na Apocalypse 3:20 alobi nazali na ekuke nazali kobeta oyo akofongola ngai na kovanda na elongo. Bien-aimé, la paix ya motema kimia na kati ya motema kaka tango okoyamba Yesu Kristo. Mais nende oso yamba Yesu lokola mokonzi pe mobiksi na yo, mais pourquoi oza na kimia te? Pona nini? C'est parce que ozali kotia misala na Nzambe na kati maloba na Nzambe na kati na misala te. Na boye frère Rodrigue akotangela biso na kati na mukanda na Jean
chapitre 20, verset 11 à 18. Yo ben de komolingami, okozwa zwa Bible na yo, banda kotanga na biso elongo, o comprendre que non, ezali na histoire moko, oyo so yoka yango, ya Marie de Magdala, oyo, tango, azalaki motu kindumba elekaki ye, kindumba, oyo bifi na ye, mokolo ya yake pa na Yesu, basi bateya yo, tango suyo moko sotanga, tango Marie de Magdala asimbi Yesu, bandoma bakomi koloba na Yesu, soki ayebaka nani yazali, akoki ko permettre te, liya loba za Nzambe. Ndenge nini andimi basimba ye, ndenge nini andimi mwasi osalite toyebi ye, tango mosusu, kati ya bandoma wana, moko azalaki mobali na ye. Po ayebanaki, ke azali mwasi ya ndumba, ndenge yo yebani, ozali mwasi ya ndumba, ndenge oyebani oza moyibi, ndenge oyebani oyebani na lolenge mabe. Yesu azali na posa ya lolenge oyebani na mabe, ayebanisa yo na ndenge ya malamu, yo okoma motu na ye. Marie de Magdala ayaki na mpaka na malasi, oyo ndeko na biso Yuda asali calcul po ya yebaki, Yuda yebaki priya ya malasi wana, ayebaki yango, asali calcul, alobi mpaka malasi oyo oye topesa ta babola, asali calcul, ebimi soki 30 euros, soki 320 euros, soki 350 dollars, 320 dollars, mbonga tango wana, ça veut dire ezalaki ebele, parce qu'il y a pensé na babola, na mobola te babola, ça veut dire que ezalaki parfait moko trop cher. Mais Marie de Magdala aye, parfait wana azwaki yango wapi. Mais ce n'est pas que Marie de Magdala azalaki commerçante, non, azalaki ndumba, azwaka malasi na ye na kindumba, ndenge lelo Yesu ayebisi ye nini, kopakolanga te malasi na yo otaki nango na kindumba, non, Jésus alobi na ye eloko wana te, Marie aye kopakola ye yango, mais nzoka te malasi oyo euti na kindumba, bongo Yesu ayebaki te, non. Bien aimé, eza makambo oyo Yesu asalaka, moto mosusu akoki ko juger yo te. Eza na makambo oyo Yesu akomaka kosalela bato, akolinga te moto mosusu a juger yo, parce que yo okomi ya ye, okomi face à face na ye. Marie de Magdala ayaki na mpaka na malasi, asope ye na makolo, apangusi ye na suki na ye, aleli liboso na ye. J'espère yo pe osolela liboso na Nzambe, j'espère yo so pe olela liboso na Yesu Kristo. Lokola lelo l'église bakomisi bino bafemme pleureuse, bokobandaka kolela, non bokolela tiwa. Yesu soki oleli liboso na ye, okolela kaka mbala moko, pe ya koyebisa yo kimia eza likolo na yo. Bien aimé, tokomisi Yesu lokola aza mosika na biso, tokomisi Yesu lokola ennemi na biso. Jésus n'est pas notre ennemi. Mbokalisi même mwasi wana, tango bande koganga Jésus ayez pitié de moi, mwana nanga bafe terre ye kanga mbanga na yo. Mais alobaki kaka makasi, boyebi Bartimée alobaki Jésus yokelanga mawa bato bazofa tikala kimia. Mais bien aimé, lelo oyo biso asali na Nzambe toza kokanisa kete bino soki boleli, c'est comme si Nzambe azali baba, c'est comme si Nzambe azali aveugle. Non, asala biso na miso matoi tout
nde azanango azakoyoka biso bien dans le Seigneur. Marie de Magdala, Yesu apesaki ekimia. Alobaki na ete que non. S'il vous plaît, Coca-Cola, Babylone na bosoto wana te. Non. Aye pona biso. Jésus aye pona yo bien-aimé. Moto abangisa yo te. Mais il est venu pour toi. Aye mi pona ni na tika kilola. Pour que apusa na pembeni na yo. Ndenge Marie de Magdala. Apusa na ki. Alors venez à moi vous qui êtes fatigués et chargés. Je vous donnerai du repos. On s'est chargé. Marie de Magdala a qui chargé dans le kumba na ye. A qui chargé dans passe. Il y a kindumba. Alemba ki kindumba. Na ebe ke yo so lembi kindumba. Oso lembi vitrine. Oso lembi koyiba. Oso lembi ko assassiner batu. Oso lembi. Okomi ko yo ka charge wana. Oso lembi trahison. Oso lembi. Mais tu le fais. Kaka pour ça la même. Oso lembi. Tu es déjà fatigué. Oh, bienvenue dans le Seigneur. Marie de Magdala était fatiguée. Elle ne voulait plus ça. Ayoki sango ya Yesu. Ndenge pe yokaki. Maintenant l'église, ok. Bon, lela, oh, lela 15 ans. Ba jeune ndenge na ndenge. Tine lo kubi komitu na ba jeune na sala kaya nini. Bongo zambe yango ayokaka te. Oui, ayokaka. Mais nzamba zali na ba principe. Soko la ni principe ya nzambe. Bien aimé. Ndenge okomona monene na ye. Ayebisi Marie de Magdala. Bombelanga. Okwa momenga. Tango na kukufa. Apesi ye maloba. Apesi ye mukumba. Apesi ye mission. Bien aimé. Motune ezali. Est-ce que yo bate la mission Yesu apesa yo? Est-ce que yo bate la ka? Mokumba ya pesa. Abi batele langai. Batele langai. Bien aimé. Na vivre na kati ya vision. Bazo pesa ngai punda ya pembe. Bazo pesa ngai leisa ye. Bazo pesa ngai melisa punda oyo. Bien aimé. C'est toute une mission. Marie de Magdala, batela eloko oyo. Oye moko ya kinango. Oya oti nango na ekobo na ye. A oti nango na kinduma na vitrine. Parce que azaki moi c'est la vitrine eloko la yo. Mais ayoki alembi. Na yebi ke yo so lembi. Tu es fatigué. Fatigué. Makabozo sale comme charge. Basé Mozolongola et comme il charge. Mais Jésus est venu pour ça. Pour la yom, nous a fatigué. Es-tu fatigué? Jésus-Christ est Seigneur. Voilà. Ce qu'on l'a mis. Et ça, la motoyo. A copé sa yo kimia. Marie de Magdala, les maki. Aïe. Peut va passer émission. Alors, bomba. Et le koyo, au Kwambomenga, bien aimé dans le Seigneur. Yamoto de Koyoka, tant où Yesu a sécuit, Marie de Magdala, aye kokende na Lilith. Ndenge bayoka na kina Yesu. Mais Yesu a dit ça qui était que non, au koya 3e jour. Non. Marie de Magdala, aye kokende na Lilith à 3e jour. Frère, aujourd'hui, en tant que la mission. Dans Jean chapitre 20, verset 11 à 18. En tant que la mission. Jean chapitre 20, 11 à 18. Cependant, Marie se tenait dehors, près des sépulcres, et pleurait comme elle pleurait, et se baissa pour regarder dans les sépulcres. Et elle vit des anges vêtus de blanc, assis à la place où avait été couché le corps de Jésus. Amen. L'un à la tête, l'autre aux pieds. Alléluia. Et lui dire, femme, pourquoi pleures-tu? Femme. Elle leur répondit, parce qu'il
parce qu'ils ont enlevé mon Seigneur. Alléluia. Et je ne sais où ils l'ont mis. Où l'ont mis. En disant cela, elle se retourna et elle vit Jésus debout. Mais elle ne savait pas que c'était Jésus. Jésus lui dit, femme, pourquoi pleures-tu? Qui cherches-tu? Elle pensa que c'était le jardinier. Le jardinier lui dit, Seigneur, si c'est toi qui l'as emporté, dis-moi où tu l'as mis. Alléluia. Et je le prendrai. Jésus lui dit, Marie. Elle se tourna et lui dit en hébreu, Raboun, c'est-à-dire maître. Jésus lui dit, ne me touche pas, car je ne suis pas encore monté vers mon Père. Mais va trouver mes frères et dis-leur que je monte vers mon Père et votre Père, vers mon Dieu et votre Dieu. Marie de Magdala alla annoncer aux disciples qu'elle avait vu le Seigneur et qu'il lui avait dit ces choses. Amen. Oh, ndeko molinga mikati na nkolo na sengeli susu kimia na mokonzi na Yesu Kristo ezali kolona yo ezali kolanda nga bisika nyonso. Marie de Magdala alamuki tongo c'était 3e jour. Pona ye ayebaki ete Yesu abandi kopola. Comme basololaki na ye. Comme apesaki ye mokumba. Apesaki ye mission alobi non. Bomba okoya kwa mbome ngai. Marie de Magdala abombaki yango, abombaki malasi wana. Ayebi ke malasi ezelo kwa kolumbisa moto solo kitoko. Pe na kati ya bongo na ye alobi lelo 3e jour akobi kolumba solo mabe. Nakende natiela ye parfum oyo ye alobaki na nga. Makambo ye alobaka na nga. Bien aimé, tango yo bongolaka motema, tango Yesu abengaka yo, ezala makambo Yesu aloba na yo, est-ce que obatela yango ti lelo? Tala esika pasi na yo esika ebandi. Nde yango esiki bino ke Nzambe azali Nzambe na principe. Marie de Magdala tango akutani na Yesu asimbisaki ye mokumba. Nde aye kolonga. Bato boni Yesu apesa bango mikumba. Batika na nzela likolo ya bato mususu. Bato boni Yesu abenga. Apesa bango mission. Bakata mission parce que bato bakonseye ndenge mosusu. Bien aimé, mutu wana oyo azali kokonseye yo. Mutu wana oyo azali kolongola yo na kati na nzela. Ya kolakisa yo ke oyo yo solo na Nzambe ce n'est pas ça. Bien aimé, azali nde koboma yo. Marie de Magdala bakoki koyebisa ye malasi oyo teka yango. Après tout, assez akufi. Après tout. Bien aimé, vous vous rendez compte? Moi, si on a Bible lobete, alamuka ki na tongo. Mais na kati ya makanisi na ye, parce que Marie de Magdala azalaki mokolo bazokunda Yesu. Elle était là. Parce qu'elle ne pouvait pas aller dans le cimetière. Soki yo yebi tombo bakunda mutute. Non. Et c'est le cimetière. Yeye kokende. Pointe ako kisamokano na Nzambe. Ye akanisa kite makamboyo ya libanga munene o batiaki na kati. Akendeki na kondima. Alors c'est qui bantomate. Arrêtez qu'on venga moutouté, que boya, tokende dans le cimetière. Non. Elle n'appelait personne. Bien aimé, les loups va te mêler pour la cossale dans Nzambe. Nzambe solo li na yeboye. Alini batu ba accompagner ye. Non, bien aimé. Ozali liboso ya histoire ya yo na Nzambe. Parce que na lola ba kotuna yo. Marie de Magdala na musaki moutouté. Bien aimé, échec ya bato ebele, tant nous avons fait sa vision, pe abandi ko luka conseil par la bato, yango zali ko échouer.
principe yango wana. Na yebi yo ke nzambe azanzambe ya principe. Olingi bato ba conseil yo nini. Alors que Yesu alobi, je ne vous laisserai pas des orphelins. Je vous enverrai un esprit de vérité. Mutu moko akoki kokonduire yo na kati ya vérité ezali ka Saint-Esprit bien-aimé. Bato ya mokili te yango olongwa na principe na nkolo. Marie de Magdala ayebaki ke troisième jour il faut akende kosala mosala oyo bapesaki ye atela ye parfait. Alamuki na ntongo ye moko aluki mutu te encore mwana mwasi. Bien-aimé, quand il faisait encore noir, et puis accueilli, pour que akene kwambombe Jésus, akene kotika parfum na la limite, mais il y avait libanga munene na kati ya bongo na ye, nana kolongolo la ya za mwana mwasi, mais akende ki na kondima, alobaki ke non, ndamo kona kende. Na limi ndondo abatute, bato décourager na zela. Il y a beaucoup de servantes de Dieu, il y a beaucoup des enfants de Dieu qui sont découragés parce que bake kotuna bato. Na lina sala la nzambe boy. Oh tete. Na lina sala boy. Oh tete. Oh bien-aimé dans le Seigneur. Tale sika pasi na yo ezali. Boye bitango bandeke balobaka na tongo. Bakumisa ka pe nzambe. Nde bato balobaka. Ah, ndeke wana azokumisa nzambe. Parce que na mboko koyoka twa. Yoka bandeke bakumisa. Bato bayeba. Mais soki ibu abanoloba. Ezali mongongo nzamba apesa ye. Mais soki moto ayoki kaka ibu abanoloba. Bien aimé le Seigneur. Amemangam. Oye, aza gentil. Bazoye la catégorie ya bandoki. Bandoki bazoye lokola ndeke na bango. Mais ça mena sala ibu. Mais comme il y a zalaki gentil. Azuzo na ya kabi yango na bandoki. Bandoki bakoki ko utiliser comme si ala mo élément na bango. Ndenge yo okaba molimo na yo na kindumba. Okaba molimo na moyibi. Okaba yo okomi gentil ya banzoto wana. Mon gogo na yo eza sur la place terre. Parce que komi ibu. Nzoka nde mongongo ya ibu. Nzambe nde apesa ye. Mais si seulement ibu abandolo bokoka au nom de Jésus, bakomi kopamela. Yo, ozalaka na langage te. Langage na onyo c'est comme akama be. Langage na onyo. Okolobani. Tu n'as pas de place. Nana kondima yo. Parce que oza ibu. Mais Jésus a bengi yo kozala ibuté. A bengi yo zala mosali na ye, mwana na ye. Marie a komi na Lilita de Magdala. Sans kobenga mutu, atali na kati amoni Yesu azali te. Amoni balobi deux anges. Batuni ozo luka yawa azawa te. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Mais quand vous mariez à Zolo Wananda, vous croyez que Jésus a qui n'a été? Jésus est avec Marie. Yesu abane kolinga parce que quand il y a principe à Jésus, alingi ata la motema na yo ndenge zo fonctionner na liloba o ya pesa yo, na musala o ya kabela yo, na do ya pesa yo, na vision ya alingi azo tala motema na yo. Comment tu vas agir? Lolenge nini okoloba. Lolenge nini osala agissement na yo. Marie de Magdala, malgré atelemaki wana, batoma baye, batiki ye wana. Tango azoka koyebisa bango ke bayebisi ngaki asekwi. Tango azongi susu wana na bantoma. Bantoma bazongaki, mais ye atikalaki kaka wana. Pour y a mission, il a fallu akokisa. Bien aimé, devant l'échec. L'échec, ce n'est pas pour un enfant de Dieu. Moi, nous avons une épreuve. Et moi, nous avons reculer, nous avons épreuve. Ozali na kati na passe. Moi, nous avons
ne recule pas liboso na épreuve. Souveraineté ya Nzambe nezali koprimé na makambo na biso nyonso. Marie est restée là. Jésus regardait son cœur. Jésus est en train de regarder ton cœur. Asa visita yo. Asa pesa yo makoki ba vision ya ndenge na ndenge. Oya salila na mutu mosusu te. Mais tala motema na yo etondi na badoute. Tala motema na yo etondi na monkeri. Parce que oyebisi, parce que Marie soka yebisaka bato ke non, Yesu ayebisika na bomba mafuta oyo malaso. Ah, yo pe ba aventure wana. Yesu wana osa ba aventure. Wana eza ba aventure nde bosa. Wana ba aventure. Bakoyebisa yo vision na yo, mission na yo, moto ya mokili. Parce que Satan yebi ke ba pension déjà mission. Moto ya mokili na koyesa yo, ce sont des aventures. Ah, oyebisa yo. Et yango ele mission motema. Yango elongweli yo na kati na vision ya Nzambe. Et tu seras puni, ma soeur. Tu seras puni, mon frère. Parce que adore alongwaki na kati ya vision ya Nzambe. Ayeko epsa Nzambe tango bakoti na libulu. Alobi mwasi oyo pesa nga. Ne alobi monsieur. Est-ce nga naloba na yo makambo oyo te? Bien aimé. Makambo yo na Nzambe bosololi. Kokotisaka batu te. Yango monaki Adam zwaki punition makasi parce que Nzambe aliye koyoka Yesu te. Tango Nzambe akutani na Paul apesi une mission pour na païen, c'était impossible à ce temps-là. Mais Paul est resté constant. Malgré azaki butumabe, malgré babane koyeba ye que Paul azali bobomi. Azali ibu. Bakomo ki maye na batobo bazaki na Yesu basantu ya basantu. Mais ya zaki ya ye mission. Et lelo yenda sa mission ko le kabato même ya Yesu Christo. Bien aimé. Ce qui a béni yo, apesi yo mission. Ne ya pesa ki Noé. Natango Noé moule bande ko beta te bien aimé. Laisse-moi te dire. Mais tango Noé alobi na zo la boîte parce que Nzamba yebisinga. Qui pouvait le croire? Yango wana soki Nzamba apesi yo mission ma sœur, mon frère, kolanda batu te, batu bakobomisa yo. Yango na yebisaki bino ke Nzamba aza na ba principe na ye. Principe ya komema na nzoto na yo, eza te ya komema na nzoto ya mutu mosusu. Principe ya komema na ndako na yo, eza ya komema na ndako ya mutu mosusu. Marie de Magdala, Nzambe akomaki kotala motema na ye parce que Jésus est omniscient, il est omnipotent, il est Dieu. Abandi kotala Marie de Magdala. Est-ce qu'elle a reculé? Toi qui as avancé. Yango Boyoki, bien aimé dans les Seigneurs. Laisse-moi vous dire que Marie de Magdala, Batouane va venir femme, Banjouana, femme. Yes, tango avant de s'imanaye, avec une femme, ndenge lelo ba serviteur rebelle, balobaka que non, Yesu azangaka agangelaka maman na ye, femme, qu'est-ce qu'il y a entre toi et moi? Non, comme femme, hein, bien aimé, femme, ezali kombo et santu, kombo et santu. Eza kombo oyo Adam Nzambe apesaka ye tango bazaki na jardin d'Éden. On l'appellera femme. Kombo esanga. Eve aye kozwa kombo ya Eve tango basali lisumu ne bapesi ye kombo ya Eve. Eza kombo après péché. Mais avant péché kombo nezaki femme. Et les anges ne pouvaient pas appeler mwasi wana boye. Alingaki babenga ye kaka femme, parce que ça comme santu. Il y a moyen de savoir que maman est femme. Femme. Comme santu, oyo ye moko, liloba, apesaka, ndeko na biso Adam, tanga saliye, liloba, ndesaka mokili. Ye na apesaka Adam comme ya femme, benga ye femme. Et yo no balelo que non Yesu agangi na maman na ye. A respecta ka maman na ye.
Yango moni moi c'est à quoi le baptême. Non, qui te dit ça? Tala ne poulos. Yes, soyez ici. Maman naye. Moi naye wana. Atikie na maboko ya motu malamu. Maman, moi naye wana. Jean, parmi les disciples que Jésus aimait beaucoup. Alléluia. Yo pasteur oya koya na kimoyibi na yo okomo lia badoki ya bana batu. Oh, papa na yo azandoki, mama na azandoki, yaka na doki awa tolia. Ozo pesa ngo nzambe da bota kawaye. Kaka nzambe wana ndia koya kolongola mwana batu na mboka ya papa na yena mama na ye. Et premier commandement lobi, honore ton père et ta mère. Et ça a deux promesses bien aimées. Que tu vives longtemps, que tu sois heureux. Bien aimé, ce dont il dit qu'on koufa liwa ya malakata, sakana na papa na yo. Ce dont il dit qu'on koufa liwa ya malakata, sakana na maman na yo. Tu ne seras jamais heureux. Tu ne seras jamais heureux. Même le pasteur, on va dire qu'on compte sa makambo. Papa na zan document, ba koufa kanoki. Parce que bazo sakana na baboti. Ils allaient loi ya nzambe. Pour que tu vives longtemps, ils ont offrande de terre, ils ont dîme terre, ils ont veillé de prière terre. Pour être oumé na mokili, tout ça papa na yo na maman na yo. Pour oumé na mokili, tout ça babot. Pour la heureuse, pour la naissance na mokili, obéis. Et c'est comme soutien. Les a dit mon père ça pasteur na yo na terre. Les a offrande de terre, c'est l'obéissance. Vaut mieux que le sacrifice. Ok? Mais parce que la côte, ça on a bongo. Maman Zandok, oui, Zandok, à Botayo. Papa Zandok, oui, Kindok Eza Yaye. Solia Lingakalida, après c'est au Kindok Yuana. Quand il y avait 0 âge, Mokoloka au Botamaki, libère la Bono Belata. Au Vana Libumando Yuana. Qu'est-ce qui a empêché Amélissoa Tamasuba? Dans l'âge, il y a 0 jours. Ndokiwana ndo le laki osube laki ye kaka ndokiwana bien aimé dans le Seigneur. Nous avons il y a un principe. Il y a la parenthèse pour vous dire que non, Jésus ne pouvait pas. Koboa comme maman naye ne pouvait pas. Attiquer les disciples qui l'aimaient beaucoup. Yo, otike la nani maman nayo. Yo, otike la nini papa nayo. Babo tu dois souffrir. Mais ils ont moitié à ministre, ils ont moitié à boyer, ils ont moitié à colonel. Parce que l'église va se faire ici, ils ont colonel, ils ont général, ils ont ministre, ils ont commerçant, ils ont docteur, ils ont ceux qui nani ingénieur, ils ont des titres, ils ont docteur. Mais maman nayo, papa nayo, bazovi a bikedi. Oh, pasteur, yebisa bandimi nayo, ils ont offrande d'été, ils ont dit mettez. Yebisa bango eza jeune te bozo kotaka wana o tozo kotaka bango ne ko pesa bango kimi na mokili ne bango ba ko umina na mokili non eza dino ba oya hotel non yebisa bandimi ezali ko tosa papa na maman voilà. Yesu ne pouvait pas appeler sa maman contraire na eloko ya pesa yango moni kombo femme ezali kombo et santu yango abengaki femme ezate ka gérer maman na ye. Est-ce que ça a moto Yesu a demandé que la maman naïe? Non. Premier miracle, on a déclenché en gros. C'est Jésus-Christ et c'est Marie, la maman de Jésus. On a déclenché en gros. À quel moment on a dit ah on m'a semblé si a même qui vient la carte à ma beauté à battu. Mais le pasteur aux autres m'a qui vient comment? Maman a même qui vient, ça veut dire Marie à l'équipe au pasteur. Yo me mis des ordres dans la carte à ma beauté à ville. On me mis des ordres dans la carte à ma balle. On me mis des ordres dans la carte à ma balle. Mais Marie a fait une fête. Marie a mis Kimia, a mis Paulé, a mis Essengo. A quel pas moi naïe? Ah ouais, ma sangesi. A dit femme. Femme, a tous maman naïe. Le nom Marie a zana lola. Yo ta musokota lola. Mais Marie est là. Yo lingi moi c'est le baptême. Mais Marie a zana lola. Na katokomona kaye bien aimé soko tosa Yesu okuta Marie kuna va na kati ankembo pembeni ya mwana na ye azali yo le kamari na okota lolo yo si Yesu okotika mama na ye
Moto ameli si libéré, amela libéré le corps le corps la dengue yozo mela, nego mela. Mais qu'est-ce qui se passe dans les églises? Hein? Beaucoup kambola bâtiment ma botra bango. Non, bien-aimé. Ce n'est pas ça la mission que Dieu a donnée à l'église. Non. Ce n'est pas ça ta mission, pasteur. Si on a mouillé, on dit qu'on lit un bon rabat à battre. Lia, mais pourquoi tu as conduit son guitare? Moi, on a comme médecin de l'église, comme journaliste de l'église, comme avocat de l'église. Yo, t'as dit ça hier. Tu as contribué même à la Minerva. Yo, bien aimé. Koko lisa moana, kotangi sa moana. Yo, c'est ça blague. Bien aimé. Prendre soin à mout. Au monde a commis mout. A commis moi si mounen. A commis mon bal mounen dans ma neuf. Tu crois que c'est une chose facile? Moutou yo sur la sabota. Ou la sakoli saban. A dit que ce n'est pas facile. Parce qu'un parent ne dort pas. Un parent est toujours n'a pas de problème na yé na bang na yé. Ako azo kalisa bana ba kolia nini bana ba kotanga ndenge nini aza tourmenté a traumatisé. Bien aimé, laisse-moi te dire que Marie de Magdala a sala oyo yesu ayebisa ye, mais est-ce que yozo sala oyo yesu ayebisa yo? Lelo bungi na kati na liloba. Nous avons déjà mais tu es perdu, ma soeur. Tu es perdu, mon frère. Au bungi. Pour n'abattre Moussous. C'est pour te dire que non. Tant que vous êtes femme à t'allier. Balobi, Marie de Magdala, qui est jardinier. Moto quel est la cabane cimetière. Alors, il a dit ça, c'est qu'on tient, il a que nous soyez. Il y a ma case à automne, les autres, mais alors, non, oh, Babi, si est-ce qu'il y a un bon mamati, est-ce qu'il y a un bon comment pour là, comment l'umba solo, banzi, si comme il colonne ailleurs, tu qu'il faut que les cocos ça me calme. Bien aimé, mission Zamba Pesio, kokalisate que accomplir yango yo moko. Non, bien aimé dans les seigneurs. Nous avons appelé Singa Ipunda. Allez, vous signez la loi, ça y est. Allez, signez la loi, ça y est. N'a pas de la loi. N'a pas de la Seigneur Jésus. C'est quoi? Mais il m'a dit ceci. On va. Ngai moko ne nazali ko sala na ye longo. Yango na tuna wa motute. Je vais encore partir seul. Na mission na Nzambe. Na yesu longo qui n'a pas. Parce que Jésus Christ a dit que bien aimé, né na Yusio, tina l'élite, mais famille na yo, moi si na yo, bana na yo, tata na yo, maman na yo, tango yo kangi miso, personne n'a connu la osus. Ba olela, ba okunda yo. Mais mutu mon côté, ata moi si na repese au bizoute, ata mo bali na yo repese au bizoute. Même la personne qui te disait, eh na ligno mingi, tu es tout pour moi, tu es ceci, lukuta. Montozali, tout pour lui, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Bien aimé dans le Seigneur. C'est Jésus-Christ. Boyebi, les jours où j'ai vu, le temps était court. C'est le jour où ma mère était morte. Dans mon akita, j'ai vu que le temps me bousculait. Je ne croyais pas à mes yeux. Quand tout le côté de la carte, je me disais, Seigneur, qu'est-ce qui se passe? Donc, je voyais, tant et commis, il faut donner une église, il faut que nous célébrions le culte de. Donc, je sentais que Naza, coincé Nathan. Tant et comment qui nous poussait. Très limité. Mais je ne pouvais rien. Rien. Mais comme elle était servante de Dieu, comme elle était dans le Seigneur, pour elle, c'était la joie. Parce qu'elle en a quatre qu'on a. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Laisse-moi te dire, moutou mon côté, à Kosayo. L'anda principe est en Zambé. Et l'autre liboso Zamba au nom de ton père et ta mère. Que tu vives longtemps. Que tu sois heureux. Poli Yambouma Yamboka, Yamokilioyo. Il faut qu'on accomplir le principe en Zambé. Il y a pasteur T. Il y a l'Iloba, parce qu'il y a un principe d'Ambé. Ndega sa longola yo. On y a comment on m'a dit na yote. On a koyo kayete. Yo ba to libanda. Ne ba ko ba conseiller na yo.
Bien aimé. Pour la même ici en Europe, pourquoi bino africain vous allez échouer na bana bino? Pour la ligne. Parce que bana baza ko zuwa libanda ba memi yango na kati ya ndako boko échouer. Pour mutu wana zo pesa mwana na yo conseil. Mutu zo pesa yo conseil. Ayebaka yo tango ozaki na Sénégal, tango ozaki na soki na Éthiopie, soki na Congo, soki na Angola, soki ayebaka yo. Moto ya komi conseil na yo lelo. Amoni yo parce que moto yo azwa yo aya na yo awa. Mamo ya aya na yo awa. Baboto aya na yo awa. Bango nde balinga yo koleka mutu akobo oloba lelo ki ya lingi yo. Parce que ces gens-là, bakokaki aucun jour comme mayo awa. Yango moni bana lelo boza ko échouer, boza ko étudier te parce que complicité a miné les amis et que bana na biso batanga te. Bako sala nini? Bako flasher yo. Maison sociale. Eh l'homme pas papa, ozo maison sociale. L'homme pas maman, ozo maison sociale. Maison sociale yango akoko na yo. Ya tata masi na yo. Oyo okuta maison sociale awa. Na komo za nango. Nan on est dans la maison sociale wa. Voilà bien aimé. Les habitants de la diable. Pour que beaucoup qui s'intéressent, nous avons atteint bino awa. Pour que bino boza na lokola ba expatrié ya mboka sika outi. Mais la première des choses, yango moni ba ne belé awa, baza ko jouer na ba vie na bango. Parce que baza en guerre. Na batoyo, baboti na bango, eux ba na bango, ba ko ba tumabe. Bato ya libanda nde bakomi bato malamu. Bota l'échec na bino. Et les pasteurs encouragent ça. Au moment où les pasteurs ne vont pas encourager yango. Au lieu de pasteur à la kisaba na babino. Mon frère, restez na motoyo, animayo, obima na mokili, akolisi yo. Avec un amour propre, amemio awa na mboka oyo. Parce que moi, je ne sais pas si je maman bazali. Ceux qui ne peuvent pas me dire asali mabeani. Bongo bato comme oyebi sayo makam. Ne ba leki tata na yo, ne ba leki maman na yo, talere. On le déjà la principe en Zambie. Ne chèque na yo. Bato bele baza kolela pour la nuit. Parce que ba logo la principe en Zambie. Et Marie de Magdala a logo qui na principe en Zambie. Aïe, si jardinier, si c'est toi, la qui s'en aille kaka, Yesu a otala monté manare, ndaye ko bengaye, Marie, pour azomona, cœur naye, ezole la maille, Jésus voulait maintenant s'identifier. Marie, alobi Rabouni, qui veut dire maître. Aïe, si babi, non, kosi mangana mite. Et pourtant, Marie, abandonné à kosi mbaye. Alors, le bébé, c'est la tata na bino te tata na nga. Nzambe na bino, nzambe na nga. Tata Yesu. Nzoka de ye moko ye wana nzambe. Yango na émission bien aimé dans le Seigneur. Ozana mikumba elekiyo. Landa principe na kolo. Zonga esika bosolola ki na ye. Sala makambo ya yebisa ki yo. Yango moni Marie na kati ya fête wana. Ayebisi ba ye ko na ye. Faites ce qu'il vous dira. Salo yako oya lobaka na yo. Et puis tango batindi baka ne kozwa ba vase wana. Oya bakomande ko tia maboko. Batoma batuna ba yebisa kiete. Batoma ba yeba ki ba vase wana, batu batia maboko, batia misapi. Biloko la kalibanda. Bien aimé, eloko ya bengisi. Mutu moko ta ko benga ngo ezali mbindo. Alobi, c'est que moi j'ai déclaré pur. Personne a ko benga ngo mbindo. Les rois, nana le minde wana. Wana makambo ambindo. Non, bien aimé. Alors, lui, boya nango. Boba kisamai. Alors, bakite ke boba kamai. Tangu su na kati amai wana ezaki bangungi. Tangu su bisepo ezaki na kati. Tangu su banzizi. Mais alors, lui, boba kisamai. Kaka na batuku wana. Que mutu moko atuna kiete. Parce que Marie, Azaraki déjà ça ebiti bango, faites ce qu'il vous dira. Na yebi ye na sala bangungi, asala biloko nyos, mais sala nenga ko yebi sabino, mais le loto zebi sabatelo comme sous contraire.
Tout ça va tout contraire. Que pas ça là où on s'ambasse à l'ikoloba. Mais pour la profit, la vie sur le makamusu. Dieu n'est pas injuste. Alors, Pierre, Zoalia, Pierre, alors, les amis péché, les amis fait que moi j'ai déclaré pire. Personne. Alors que vous déclarez moi pire. Parce que vous voyez, n'gane na sala makambonyons. N'gane na sala makambonyons. N'gane. Faites ce qu'il vous dit. Bande Kunanga. Bolanda principe dans Zambé. Ba Congolais. Bolanda principe en Zambé. Principe. Dieu, c'est un Dieu de principe. Marie Aloni, faites ce qu'il vous dira. Quand on va venir ici, Batukwana, Moutoumoko a quitté. Mais les gens qu'on a quitté, ça va n'a tout contraire. Au contraire, on tient songi, n'a ma botte à Batou. Pose au bandit de l'église, on tient songi. Oh, l'église, wana, basambe la rabiente. Donc, ndako na bino balingi yote, balinga ete ndengenini, ndekonanga, balinga ete ndengenini. Yo ye komona ye kaka wana poto. Yo ye komona etango na Kinshasa. Yo ye komona na Lubumbashi. Sikoyo moto abimisaka na mboka. Aye na ye, akoyi na ye ndenge nini. Yo ndo kolinga ye. Okolinga ye. Voilà bien aimé. Azo sabino vérité. Ah wana poto za kande boye. Putain mo koye ma vérité. Vérité nini yo koye bisabango. Yo za la vérité. Yego moni yo pasteur, bomi, banda kwa batu. Bien-aimé dans le Seigneur. Zalana principe na kolo. No kolonga. Marie de Magdala. Ahiba ki ke mokolo wana. Atuna ki mutute pour que nolongola libanga wana. Non, bien-aimé. Non. Non. Kaka motozali komona. Pamba wana nelobi na lelo aza bénédiction pour nous. Aza bénédiction. Le diable vient, ce n'est que pour égorger. Va séparer on a baboti na yo, va séparer on a banana yo, va séparer. Le diable vient pour détruire. Ayebi ke so na tiki liboto yo boyekan. Ah, ndenge basangani boye. Fona beta bango, na panza bango. Et c'est ce qui se passe, bien aimé. Dans la botte africaine, belé à Wanapoto. Yango moni bane belé ba otomoka. Ba aussi sa classe te. Ba ke ko luka ma maison sociale. Ba ke ko landa baninga na bango. Moninga wana yo landa oyebaka ye. Oyebaka ye. Lelo komi na baninga, oyebaka ye. Oyebaka ye wapi? Oyebaka ye wapi? Non, bien-aimé. Faites ce que le Seigneur est en train de nous dire de faire. Honore ton père et ta mère afin que tu vives longtemps. Pasteur, ça la mission na yo. Nege Marie de Magdala Salaki. Nege Marie. Maman Yesu Salaki aye. Yakobo te la liloba. Ko accepter ko pesa batu vigno na tango vigno Salaki bango. Il y a un conseiller ministre dans la église nayo, conseiller maman soutenant dans l'église nayo, que occupe-toi d'abord de tes parents. Yebisaye, occupe-toi. Maman, kendo sa pasteur nabino kino, malobozo sangai, yakobo ya ba parents, oyo yo pasteur okufa liboso. Ngai na lingi okufa liboso te. Voilà bien aimé. La bénédiction de Dieu est dans la parole naïe. Nde yango na pamboli nzambe nazali koyebisa bino ke batela oyo bosolaka na nzambe kochange eloko te kende na baprincipe oyo nzambe apesa yo kochange eloko te. Marie de Magdala bayaka mpo na ye ndenge Yesu ayaki mpe mpo na yo. Nde yango na ntongo na lelo bisika nyonso bozali kolanda biso nasengi kimia ya Yesu Kristo. Mokonzi na biso azali mokonzi likolo na nyonso azala kati na biso kati na ndako na yo kati sikozolanda ngai. Bien aimé, partagez vidéo oyo, partagez yango, cliquez na kati ya nani na biso na kati ya abonnement au badozwa ba prédication. Non bien aimé, na longo l'église na hôtel, mais j'aimerais que tu partages la parole.
Église est votre dans l'eau la terre. Église est comme maillot. Liboso Jésus Christ. Non, montez manayo. Parce que Marie de Magdala, Liloba, oh Yesu ayebi sakaye. Oh ba solo laka. A garder yango. A kenti na limite. Peut être kokisa mokado na kolo. Ma fille, mon frère, kokisa mokado na kolo. Ya moto amokilite. Parce que Dieu est souverain. Le Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac. Neko à côté de la mission de Yembo. Prête ton bonnet là. Comme la mission. Yahweh Nabi Kama. Lobo Tonayo. Ola Mona Yango. Papa, c'est moi le bon qu'on a eu, bah qui va mon à notre d'aller ensemble. Na combo na Jésus Christ. Docteur venu mon conduit nyonso na molili. Nyonso ezali monde kabbalistique. Pas de monium, la sorcellerie. Docteur venu na combo na Jésus Christ. Papa, baba zonga kisima, matisa kondima na bango. Baba bunga kina kati na lioba na yo. Zambe bazongela esika boyokanaki. Ndego yebisaki. Marie de Magdala, oh, merci Seigneur Jésus. Pour notre tangoyo, tikete koro, dokuta na yo, tosa na eska tokusola kinayo. Merci mon frère Nakukama, la combo de Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Nabi kama. Oui, bien aimé. Yesu a ici Marie de Magdala. Kendo yebisa bango tokutana na Galilée. Galilée zali sika oyo yo bosola kana nzambe esika bokutana kana ye. Bien aimé, la Bible dit cherchez premièrement le royaume de cieux et sa justice, tout vous sera donné. Mais les lots bazo luka du reste ça veut dire que libala voyage mongo. Alors que zali du reste, l'Hollande zali na nyonso, biloko zali ko luka wana bien aimé, pour se faire sabato mokili, et ko tikala, mais liloba ne ba koboto la yote, ndenge Yesu aibisaki Marie, aibisaki Marc, oza komi tumbisa nini, Marie aponi, et loko bato ba koboto la yote, bien aimé, bandako bato ba koboto la yo, bilamba bato ba koboto la yo. Bato changer l'église. Pour être à Caliban. Ah, on a ma frère basé belé bakobalanga. On a ma sœur basé belé nakobal. Non, bien aimé. Qu'on changer l'église était pour la libal. Qu'on changer l'église était pour la profit. Non. Yes, on dit qu'on pèse à l'eau aux autres Luca et si Kaboyo Kanakanaye. Kakana Galilée. Alléluia. Kakana Galilée. Quand est-ce que vous avez aux alcola, ma disciple Emmaüs, bazo qui est zéla, zoga batiki, résurrection si manabango. Merci. Bisca sozo la nabiso. Qui a mon conseil nabiso Jésus Christ, les anabino longo, les arakuna na Kolwezi, na pas un pasteur Jeff, Zambe apambola bino, na ebete bozo bonde la pona ngai mingi peut être na koma Kolwezi.
na tikipe bato sa Kisangani bato ya Kindu nzambe na Israël apambola bino awa na Belgique na Finlande na Tunisie et pas yandeko Arnold nzambe apambola bino ezala na Finlande et pas ya evangeliste international Kabu nzambe azana bino elongo kimia na mokonzi na biso Yesu Kristo ezana bino elongo même maman pasteur esikaza na Italie maman Kabu nzambe na Israël apambola yo na libota mobimba na papa na mama botia kaka elika na kolo libana bino ko sale makaka bobanga te Yesu azana bomoi boyo kaka oyo aloba na bino nde sika bokolonga. Merci totiki ndeko Lucrèce ndeko Pamphile ndeko Mundende famille nyonso ya maître Mundende et bandeko nyonso kolo azana bino elongo mama Julie Oloa topesi Yesu Kristo azana bino bato ya Kinshasa ya Ngambanjo napesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo elongo na ye likambo ezali. Amen, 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 amen. Tokutani soki kolo alingi. Amen.